bonjour, bonsoir chers internautes, bonjour, bonsoir la communauté 3 Exa Production TV Mobimba. Bokota ya lelo ya sika kaka ndenge tolobaka TV za radio te. Kabali solo pesa sango na moninga. Les artistes de Kinshasa na 3 Exa Production TV et Bandi. Bon début de semaine à tous. Tolobaka, au moins le pango na binote, au moins le quartier na binote. Comme la biso na commentaire, benga biso. Tokoya toya ko lakseyo pe et pas na bino. Au moins na motel fiki na bino botika kala. Mosali na nzambe tango zwaki mbila osalaki kosala na bazele nyonso ye kasi tango kaka elevation ye okomi koegorge nanya pesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili c'est tout jeunesse en élo balinge kaka ki banditisme pe ba vie à kuta dire Vidéo na biso mukolo lelo ememi biso na limité. Bana limité, bana mwamba boza wapi bokota. Okenda libanda mboka kala oyebi lisusu ndenge. Limité ekomate limité yango yo. Awa toza na 14e rue. Toye kolakisa bino limité na bino botika kala toza na boulevard Lumumba. Lelo tokotambola na Montel Fikine. Kenda libanda mboka kala oyebi lisusu ndenge Montel Fikine ekoma te. Lelo tokotambola na Montel Fikine. Yango tobandi video na biso na boulevard Lumumba tozo na 14e rue. On se diriger vers Montel Fikine. Coup de chapeau na ba bâtisseur. Ndenge boko komona caniveau curé. Curé ba caniveau ya limité malgré incivisme toujours. Ba bouteille en plastique ezozonga ndambo lisusu. Bokota. Kabali solo. Pesa sang na moninga. Okenda libanda mboka kala. Awa toza na 14e rue.
Oyo, entrée à 14e rue. Awa, liboso ya complexe scolaire Saint-Dominique. Basala ba galerie liboso ya complexe scolaire Saint-Dominique. Otanga na Saint-Dominique. Oyebi lisusu ndenge Saint-Dominique ekoma te. Saint-Dominique etikala na kati libanda basala ba galerie. Bokota awa toza na 14e rue. TV eza radio te. La parole, retournons tous à la parole. C'est Jésus-Christ. Tout dévoté mon massé. Et que mon cona lobi, tous on a allé le rang. Bana limité boza wapi. Na droite na biso concession ya hôpital Saint-Joseph. Hôpital Saint-Joseph yango yo na droite. Toza na boulevard Lumumba na ngambo ya résidentiel. Na ngambo boulevard kuna eza quartier industriel. Prochainement, Tokoya, photo la Tsebino pe babalabala ya quartier industriel. Mais lelo, toza na ngambo ya résidentiel, Tokota, Motel Fikine. Ah, toza na petit boulevard. Mosali na Nzambe tango zwaki mbila osalaki kosala na bazele nyonso ye kasi tango kaka elevation ye okomi koegorge nanya pesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili c'est tout jeunesse en élo balingi kaka ki banditisme pe bavi ya kuta dire Awa tokomi na 15e rue. Toza na 15e rue na boulevard Lumumba.
Bokota, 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 pour s'abonner, pour partager, pour liker. Les artères de Kinshasa na limité. Une sagesse avec un ennemi frère. Donc on m'a contrahi sans goûter la simao. Yesoyo, Yesu zonganayo. Oluka, baboye. Ya Yesu, ya kanayo. Ipambole. Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Hôtel Fikini yango wana à droite na biso. Soko banko ye tozongela nzakomba retournons tous à la parole retournons tous à la parole c'est Jésus-Christ tout dévoté mon massé évêque moko na lobi tozonga na liloba. Des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison. Otala Moussala Babatisseur. Kabali solo, pesa sango na moninga. Dumete yango yo. Makambo toboya kilobi. Lisu me koma nango perfectionné. Makambo toboya kilobi. Masula kobangola kamotema ye. Yesu yakana yo vraiment. Koluka lipangoli.
nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation ye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta dire Awa tokomi na 16e rue 16e rue yango oyo limete 16e rue bokenda libanda mboka boyebi susu ndenge 16e rue ekoma te 16e rue yango oyo ok tout droit ok hiver Changu échangeur yango wana Bokota, bo s'abonner, bo partager, bo liker. Awa toza na 16e rue. 16e rue yango oyo. Oyebi susu ndenge ekoma te. Deuxième rue yango oyo. Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. On a qu'une marché. Cité moderne. Cité moderne yango oyo. Centre hospitalier sino-congolais. Yango. Là toujours dans Petit Boulevard. Tokende kobeta tour sikoyo na motel Fikin. Omona motel Fikin na bino botika kala. Soko banko ye tozongela nzakomba ye retournons tous à la parole retournons tous à la parole c'est Jésus-Christ tout dévoté mon massé éveke moko na lobi tozonga na lelo
raison. Tozongela liloba perfectionné puisque sonore makambo toboyaki lobi et comment autoriser puisque comment lisume koma nango perfectionné puisque sonore makambo toboyaki lobi et comment autoriser kobangolaka motema ye koluka oya lipambole yesu yakana yo vrema koluka oya lipambole mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nani apesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta dire bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba losombo na bango zambe bisanga libala na bango nzambe besanga mabota kasi ata mokolo moko te moto alela nzambe asala ngolo atika lisumu hipokrisie na kati ya mangomba bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke tobungisami ye libanda maloba na nzambe ekomi opesa moto bisako ifo bapesa yo ngombo tokomisi beklise lokola bandeprise privio ya biso yango nzambe alobi tozongela kati ya maloba na ye tozongela ye tozonga ye na maloba na nzambe oyebi malamu la trahison est une intelligence avec ennemi une sagesse avec un ennemi frère tokoma kotrahi sans kotala nsima o yesu oyo yesu zonga na yo koluka babolie ya yesu yaka na yo lipambole les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Talabiso batoto boyiko to santambe. Talabiso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe tutika hypocrisie. Tutika hypocrisie. Talabiso batoto boyiko to santambe. Talabiso
Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Bato ya mokili balobi balingi Nzambe, bato ya mokili balobi balingi Nzambe, balingi Nzambe te balingi biloko na ye. Tombalola koma kolela kolola Nakamwe mingi lolenga bandimya lelo, balingi lisumu koleka biloko kolia balangwe masanga koleka molimo santu ola pesa bango na nzambo ya bongo ye. Kalabiso bato tuikotosa Nzambe, kalabiso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Posanene tokolata pona ninyo, toyebi malamu bisoko bankoye, tozongela nzakomba retournons tous à la parole, retournons tous à la parole, tout dévote mon massé, eveke moko na lobi tozonga na liloba. Vertication des écritures avec le pasteur Godin Poy. Azan a raison. Tozongela liloba perfectionné, Risque sono, makambo toboyaki lobi et comment autoriser, risque comment lisume koma nango perfectionné, risque sono, makambo toboyaki lobi et comment autoriser. Kobangolaka motema ye Yesu yakana yo vraiment koluka lipangoli mosali na Nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation ye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta dire bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba, bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba, losombo na bango Nzambe bisanga libala, losombo na bango Nzambe bisanga mabota, kasi ata mokolo moko te moto alela Nzambe asala ngolo atika lisumu, hipokrisie na kati ya mangomba. Bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke, lobungisa
avec un ennemi frère tokoma kotrahi sans kotala nsima o yesu yo yesu zonga na yo oluka baboye ya yesu yakana yo lipambole Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Talabiso batoto boyiko to santambe. Talabiso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Talabiso batoto boyiko to santambe. Talabiso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Bato ya mokili balobi balingi nzambe. Bato ya mokili balobi balingi nzambe. Balingi nzambe te balingi biloko na ye. Nzambe alola koma kolela ngolola nakamwe mingi lolenga bandimia lelo. Balingi lisumu koleka biloko akolia balangwe masanga koleka molimo santu olapesa bango na nzambo ya bongo ye. Talabiso batoto boyiko tosanzambe. Talabiso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe totika hypocrisie. Totika hypocrisie. posanene tokolaka mpona nino toyebi malamu bisoko bankoye tozongela nzakomba retournons tous à la parole retournons tous à la parole eveke moko na lobi tozonga na liloba Vertication des Écritures avec le pasteur Godem Poet. Azan a raison. tozongela liloba lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi ekomi autorise masula kobangolaka motema ye oluka oya lipambole yesu yakanda yo vrema oluka lipambole mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye
kasi ntango kaka elevation ye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme. Merci parce que bozalaka ebele oyo bolandaka les artères de Kinshasa okenda libanda mboka kala oyebi lisusu ndenge bakartier na bino ekoma te biso totambolaka na biso mpo tolakisa bino bisika botika kala. Merci lelo tozalaki na motel Fikin tobimi motel Fikin tozongi lisusu boulevard Lumumba e soki yesu azongi te tokutani mbala nsima na video mosusu. Sagesse avec un ennemi frère. Donc on m'a contrahi sans goûter la simao. Yesoyo, Yesu zombana yo. Oluka, baboye. Ya Yesu, ya kanayo. Lipambole. Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Sobato, maso